bonjour madame. Bonjour. On s'est présenté, Rosanani, Toza Wati, Osala Banini, on s'est présenté non parce que Bazo Landabiso, Bayeba, Toza en face Yana. Toza na kati ya orphelinat et Eveden, ovandi na Avenue Kama, numéro 20 na commune ya Lemba Terminus. Ngai kombo na ngai Mama Esther Tenga Tumba. Nazali responsable ya orphelinat oyo, donc mama ya bana oyo. Alors, ma responsabilité, nous, maman, est stérile vers bas. Parce que la monnaie bas, la base est belle, mais éviter au salaire, non, des niveaux, bas, là-bas, comme belle. Bon, maman, qu'on fait, on leur fait, là, bas, là-bas, comme belle. Les arrendés, ni ça, les marrandés, ni qu'à vous expliquer, biso, très bien. Ngande na uti oloba naza mama, naza responsable. Mama nyonso, mama ndenga asalaka na ndako na ye, ndenga mpe nasalaka awa. Mais comme eza institution, ezala mpe na vision. Nga personnellement, na vision na nga na baike, nakozalaka na obokola bana 15 bana na bakokola bakozala beza bafin de pere de mare bakokola na olanda kokola na bango ntina okoma koko. Malheureusement na kati ya mboka na biso boyebi ke tozodépendre kaka na biso te, tozodépendre na institution mosusu te. Bainstitution lokola affaire sociale etikelaka biso bana, bainstitution lokola mpe baeglise bacommune nde na uti oloba affaire sociale, chef du quartier, quartier, chaîne radio, bino chaîne na biso pe ceux qui va monument na situation difficile, batika kaka na orphelinat. Donc awa tozo vivre lokola mama na bana ne na ndako. Changement ezake awa bana baza ebele et que ba difficulté ebele ezali. Ba difficulté ya liboso lokola boyebi ezali bongo. Donc, Kolia, ce sont des difficultés, surtout que de traverser un moment dur dans Mboka Nabiso. Et ça, un moment très dur au Covid et permettre de battre belé bayaya. Souvent, battre basunga sunga puis bon fait na ba uta ka Mboka musika. Bon, awape bakoko zala mais compte tenir à distance ba mesure barrière oyo ba musu bazo hésiter so na ke kuna nzela boy. Donc ba Covid wana epesi biso passe mingi à tel point que ba difficulté na ba orphelinat surtout na biso pe ekoti na côté kolia a lokola bana bazongi classe eza minerval pona ba wa mikolo eza ba minerval eza ba premier soin même ba hospitalisé ba hôpital ba makambo ebele wana nyonso zaka ba difficulté biso lokola to sala misala ya zamba pona kolesa bango ba uti ekomi passe bato pe oyo basungaka kuna na baferme kuna na bazamba mwa coup de mai mwa boye esengaka mpe mbongo nyonso wana eza badifficulté. Alors ndenge outi koloba maman Esther pendant période tozotraverse ya Covid-19 difficulté ezali makasi, mais est-ce que bozwaki peut-être baide lisungi ya baautorité ya mboka na biso par-ci par-là ou soit bozwaki bavisite ya bato bayaki kovenir en aide na bana ou pas ou yo moko kaka ozo s'en sortir bon? Oui, baide ezanga te bamama babonne volonté mpe bazo malgré bamesure barrière mais bazolobake wana mpe bazalaka bana baoyo bazo kose présente mpe bazali baye bazobeta mutu mwa 5 mwa 2 sacs aloso mwa 3 sacs bazali oyo ezali ke balekaka mais eza régulier te eza te chaque mois omona bato wana baye yoza mama tu dois te débrouiller toujours na ndenge mosusu. Bon neti na bakonzi nakoloba ke neti baministre bagouverneur baministre social kuna kutu totanga na biso te esalamaka te ezalaka te nayebi te na bamosusu quelques députés moko bakoleka neti bagi aleka donc ba volontaire baza ba jeune garçon ba jeune ba fondation mona fondation moko bayokani na mike na bango batie moi 2-3 sacs na bango ba ko tikela bana moi biloko kolia tout ça et ezalaka nango. Mais c'est pas facile parce que cet orphelinat a au moins 67 enfants. Nous avons beaucoup d'enfants et c'est par jour qu'on prend 25 kilos de riz. Imaginez 25 kilos de riz. Et ça na mutu moko kata koya maman na 20 sacs pour que 20 jours au paiement. Et c'est impossible parce que yé pas ça va difficulté naï. Mais na mawana na makasi na olo na lukata moi 2 sacs na tikela bango na lukata moi 3 sacs na tikela bango wana ezanga te. Mususu zo compléter onga na kobeta mutu ne na uti oloba awa babisala surtout bazamba oyo ezaki freiné à cause de Covid
mais tofungoli tobandi mwa manioc ebandi omatamata boboye donc on se bat balégume koni tolamba na koni parce que tona bagros marmite yango nazoloba mpe awa kozala motu moko na chantier na ye azotonga biteni ya bamabaya ekoyaka obenga mama estere biteni ya mabaya ekoya awa mingi toya kozwa yango ndi tolambela. Bon, so nalandi yo bien ministère ya affaires sociales nde etali bino baorphelinat. Alors boza régie na badocument nini ofo toyeba kozala na bana boye nandimi te ke bana wana baza kaka boye document moko te eloko te alors tolingi obeta nanu se toyebisa bino et ça se passe comment bino na ministère ya affaires sociales relation nini oyo eza na kati botravaillaka comment badocument nini oyo esengaka bozala nango esengaka mbongo to eza gratuit bayaka bapesaka parce que bango des fois nde bazoya kotikela bino bana bango moko. Ah mama makambo ya ministère ya affaires sociales yango nde pasi na biso ya makasi. Division urbaine ya affaires sociales soki ministère ya affaires sociales atiki mwana aza en situation difficile na kati ofena na biso ntango kolanda mpona mokanda neti na bacommune attestation ya nini ya abandon eza na $30 et puis eloko apasi mpenza awo ezali bino bokomona d'abord toya badocument na biso nyonso badocument basalela bacertificat enregistrement ya affaires sociales ba F92 personnalité juridique baarrêté ministériel baarrêté nyonso bastatut badocument na biso nyonso ezali bo baautorisation ya ministre na l'époque tozalaki na ministre ifoko procès verbal oyo etali ngai naza nani ndenge nini ekotambola baautorisation d'installation ya baassociation mikanda nyonso oyo esengeli moto azala nango ezali kasi ya pasi awo ezali mpenza bato ya division urbaine mpe bato ya division urbaine azali nayebi ke ofena oyo ezalaka adhéré na 2000 depuis 2002 non depuis 2001 wana kosadhéré okoti badossier mpo bapesa mokanda bazala kopromettre biso kaka baza kopromettre atel mpe ke bato wana bakei bato mosusu baye na 2011 nazalaki oblige ya kobandela nyonso nabandeli nyonso nafuti $100 mpona kozwa mikanda ekomi mpona kende kozwa kaka certificat wana ti lelo o dossier na biso ebungi dossier ebungi ok tina tika oyo ozomona awa ezali fiche oyo basengaki biso bafiche ya bana fiche oyo tala mbongo tofutaki 3500 yango awa sikoyo tozwi lisusu bandeko mosusu bango oyo 3500 wana na mwana moko 3500 ya fiche oyo bakopesa biso modele sikoyo awa fiche ya mwana na mwana bamosusu balobi oyo wana elekaki awa biso toza bato mosusu yango ekomi kofuta 1000 francs par fiche ya chaque mwana. Imaginez yo moto zwa kopesa mwana oza en situation difficile ekoma oso okoboya te parce que baoloba eza mosala na yo moto ndimaki baya baokitisa sans document olobanga place eza su te kena ata na esika moto te totiki ye batiki mais bino bato bozali na droit ya koprotege bana oyo ya kosalela bango bafiche na bino boye koidentifie bango bozoya koidentifie bana bazosenga 1000 francs na chaque mwana biso oyo toza na bana ebele boye mpo bake classe ti awa bana nyonso bake tura tonga oyo ndambo batikali ya tuwa miti sikoyo tofuta 1000 francs na chaque mwana donc comme soki oza na bana 67 donc ofuti bango 67 000 francs tolamuki na ntongo tozoluka nanu 15 000 mpo tosomba ata eloko nini bana balia parce que ndunda na zamba ezalaka ya mikolo nyonso te mpe eza mosika tosombaka mpe akosomba neti boye tokosomba ata matembele ya 15 000 tosombi ata mwa parti etati ya mbisi bana bale no tobanda koyamba nanu bato ya division urbaine na baordre de mission ke batindi bango mpona biso topesa ba 1000 francs bandeko nanga gouvernement papa oyo mpenza eza bayini état de droit ntango mokonzi ya mboka alobi mwana nyonso atanga ofele mwana moke estce ayokaki mpasi ya baparent te ayoki mpasi ya bana na bango
Ils ont bana mboka na ye. Nda lobi batanga gratuitement. Mais bino bozo ya lisusu pas na biso que to pesa ba 1000 francs pour na reçoit fiche oyo za obligé ya osala ba fiche l'état. Sala ba fiche ya ko identifier komi okei. Soki ma yango ba opesa tango zoke ata 1000 francs ba pesa ofuti ticket. Yo yela nga oya na ba problème ke nga na pesa na pesa par enfant 1000 francs. Bongo année passée 3500 euros. Donc oyo ke mai. Ba oyo ke na mai. Année o mususu susu. Non. Ce qui est c'est zappé toza bato c'est pas facile. Il faut ça na motema o la na bana oyo ya kubokola ya kusala musala o. So za motema te osala ngote. Intérêt na biso moko ezala na kata musala ezali kobundela na bokonza lola. Nzamba bundela ka biso ngana nzamba témoignage ebele ya vie nanga ba maladie ezana libota nanga so malade ezali to buki mabolongo to lati to rappeler nzambe musala o tozo sala nzamba yoke na biso ta ko isaka. Mais tant l'état zoyara na bo division urbaine banda to banda ti lelo nan to mona saki alo se uti na ministère kala kuto bana mona ministère ya affaires sociales au mona ba fête boye période ba fête ba pesi bino ata moi 3-5 na ba fenêtre mais banda soki ya neni na ko lo bana ebité so année 2010 so année 2008 ti lelo to mona rata affaires sociales te ga yo pesa bino mo elo to mona raté mais awe komi ba fiche oh fiche abana to identification abana lobi bato ba okene ba oh wana ezaki bango awa turo makambo changer turo susu makambo changer bon e bando changer kana maloba to bosa en tout cas ezo sala biso passe mingi bande ko mibali bande ko basi bakonzi na biso bino bato boza na moyen ya komona bakonzi mosusu okoma na bakonzi mosusu bomeka kotransmettre badoléance na biso toza bana o bana leta bakobouge bango te liboso tozosungama na biso mo tozofuta bamai bacourant tolobi teke toza bamaboko croise tozopela bino yawa boatala biso likambo te omwana bamakambo neti yo mokonzi ya mboka apesi biso grâce bana batanga ofele grâce wana esengeli na bainstitution nyonso mpe ya leta ekoma na mwa grâce moko boye mpona bana oyo batango lelo normal il faut baleki te moko wana nano bakelai na kanda yaki bopesi te lelo lisusu toleki bopesi te nakozwa mbongo wana wapi nga nasalaka babilanga wana ezalaka périodique toteka manio ntango nyonso te awa 5 mois mobima tobando tia lokolo na zamba te mpo tobando respecte bamesure barrière biso nino tozali na baconfinement sikoyo tobandi si babutire ekoli nanu te totekaka baproduit ekoli nanu te na moma totekaka sikoyo biso mosala tozosala eza oyo personnellement mosala na ngai yango oyo apart babilanga na ngai na bamisala na sala ya zamba nakozwa ba 70 000 na ba 60 000 ya opesaka bango lisusu estce okende mpenza na kese yango aleta mpo bano base retrouve biloko wana ezosala biso mpasi mingi bandeko basi mpe mibali ezolanda biso donc eza mawa. Alors, Madame Esther Kitenga, est-ce que les responsables de l'orphelinat, et si vous avez peut-être tout ça, vous avez moi union encore, il y a bien responsable de l'orphelinat, na cas de problème net ya boke comment na mutu o aza acquis de droit au boke ko transmettre ba rapport na bino ya makamyo sur les salem ou soit boza ko se plaindre kaka boye peut-être na média ou l'équipe boye na émission ou beti tango boye par-ci par-là to sala ki mo organisation wana to za okuta na kutu pe ya pananga eza en cours totika yango te eza en cours mais kobengana tobenganaka na biso tozoyeba mpe bapasi ya bakuna ya oyo tout ça tozoyebana c'est une très bonne idée ya kosangana mpe bongo okende kasi bitando eke oyo ezosunga biso susu directement koleka donc oyo elongwe te wana mpe eza proposition ya bien opesi tobandaki yango bana mpe bayebi tosanganaki je crois tozokontinue kosala yango kaka eloko mpe epesaki ekataki kaka makambo na biso ya covid problème ekomelaki biso na mboka ya covid ntango tokomi na korespecte bamesure barrière ekomi moye tosanganaka esika bana baza to eza te mais c'est une très bonne idée eza eloko moko eza en cours. Alors na oyo etali ministère affaires sociales soki okoki olance lisusu mo appel moke na bapersone aki de droit kande nazoloba lance lisusu appel moke avant ke opesa message na oyo ya suka parce que déjà toza début ya mois ya mars opesa message na suka mais avant ça lance nano appel na baautorité naye mpenza liboso na bino bakonzi na biso na banza ntango gouvernement na biso ebimaki toyaki kopesa bafélicitation
na membre ya gouvernement nyonso oyo nzambe atombolaki na bokonzi tokotala mpe ministre na biso ya affaires sociales na baza lettre na biso ya félicitation eza na kati ya bureau mpo tozwaki accusé ya réception tozwaki mpe retour ya remerciement toza na esengo mingi ya komona bino bakonzi na biso liboso mpe losambo na biso ezali ete bosala mosala malamu ekende liboso kasi eloko tozosenga epai na bino ya makasi ezali ke na moke wana bomeka kosunga baorphelina bazobénéficie te bana oyo bazobénéficie te na bokonzi na bino toloba ntango bino bokomi na bokonzi liboso bokotala mpe baorphelin surtout baorphelin de père et de mère oyo baza na besoin na bino mingi ne fiske makambo oyo tolobi awa soki ekomeli ata mokonzi moko à travers bino to ye moko mokonzi amemi so na bakonzi mosusu eza mpe koede makasi kopesa solution mpe na baproblème neti ya boye tozoloba eza mpe solution makasi kasi soki mpe nzambe apamboli yo nde tokomi na journée de la femme tokomi na mois de la femme etali ka bagrande dame na babureau te mois de la femme quand on parle de la femme on parle aussi de la jeune fille on parle aussi de l'enfant c'est cet enfant là qui devient femme un jour donc aza mpe na besoin na bamois oyo boye mpe kotala bango bosepelisi bango boteyi bango neti mois oyo mpo na nga peut-être nalandi yango te mais tomeka kosola mingi sur covid implication ya mwasi na kati ya makambo ya covid-19 eke ekozala mpe malamu mingi boye kokita na terrain bomoni mpe bajeune fille mosusu oyo bazali bomoni mpe bafemme bano ya basi bazali awa boteyi bango boparticipe bakonzi tozoluka participation na bino mpe na kati ya baorphelina tomona mpena bosali tour tomoni ke lelo soki nake awa lobi kuna na okende mpe na o wana lobi kuna mpe na okende na o wana eza malamu papa bana bino baza na besoin na bino te papa biso mpe tozobunda me bino mpe il faut bozala makasi ya kosunga bana soki biso nyonso mpe tolembisi maboko totiki me bakuluna bazokoma susu ebele baenfant en rupture familiale tobenga enfant de la ri abotaka mwana te eza mwana azozwa rupture na famille ake akomi na balabala bobengi enfant de la ri sikoyo bango nyonso bakoma enfant de la ri lobi babombe ebeta nde bakuluna bakomi nanu elekeli na leta elekeli na biso nyonso tozokoka susu kotanga bango te sikoyo baoyo mpe bayaya kuna bo tosala boni papa wi boloba nanga ke mama eza mosala noponaki kasi nga mpe nana bakonzi nanga lokola bino ti nana bandeko nanga oyo bazanga mwa mosolo lokola bino bafrère basœur bamama bozali en tout cas bosimplike kati na mosala oyo c'est une très bonne chose et puis bokopambolama lisusu spirituellement matériellement physiquement eza bénédiction makasi kosunga baorphelin oyo nkola pambola bino merci nayebi ke bosala nayebi ke mingi baobenga merci po tosilisa mama Esther lokola toza mpe kaka na ntango ya covid-19 oza na bana tobosani te ke barespect ya geste barrière il faut ezala alors thème ya mois de la femme ya année oyo eza mpe na cohérence na covid-19 na kosenga na yo tokoya bana biso mpe baza na nsima na biso meka mpe korappele bageste barrière na bato nyonso to bazolanda biso tokolemba te kosensibiliser parce que maladie ezali ndeko mwasi ndeko mobali ezali est-ce qu'on revient tolemba te kolobelaka bana biso ezala baklasse nde baokendeka classe ezala baye baza na bisika bato mingi bozotia tele bozosanga na ebele esika moko bozolinga korespecte te or bageste barrière eza facile na banza mwana oyo akoki kopesa biso bageste barrière aloba oyo ayebi o mama na bango nga na sensibiliser bango asensibiliser mpe bandeko ne bamosusu bakolanda asensibiliser mpe bandeko mosusu bazali tu peux le faire. Si tu pars jouer, ou si tu termines, tu vas laver les mains. Et puis si tu veux tousser, tu fais la main à court. Quoi encore? Il faut laver les mains avec le savon. C'est-à-dire qu'il faut laver les mains plusieurs fois avec les savons. Il faut te protéger, masque ezangate, il faut l'attaquer masque. On nous sommes na baninga zala na masque. Si tu vandi boto tie masque te c'est que biso to mitali.
tomitali oyo aza bien nde tovandi boye tozosola epuis toza mosika moto na moto azoloba na coin na ye epuis il faut mpe ntango nyonso olingi otuse mais osali ka boye otuse na kuna yo na kode donc ekozala bien mpe surtout bandeko vraiment nazomona bareabis on dirait tozokozwa conscience te malade ezali tokóma na reabis tokangami biso nyonso esika moko bozalaka okangama te mibendana eza na adage moko eloba moto na moto akokufa maladi na ye bendana zala mwa mosika na moninga bon omoni eloko oyo bazotia gel oyo ya badesinfectant eza très important mo molangi no ya moke ya désinfectant eza na poche na yo eza na saki na yo olingi osimba opakoli maboko na olingi okɔta na hôpital maboko na olingi okɔta na esala ozosungama mpo ozokoprotege na yo moko ozokose protege ozoprotege mpe moninga na yo yango tozobetaka sete na mwana biso oyo ya tokomi mois de la femme sensibilisation na biso ezali kake to respecter bageste barrière to respecter vraiment bageste barrière eza très important covid maladie ezali toluka te mpasi déjà tozwi déjà 2 ans ya mpasi ya bacovid ya bamikakatanu oleke makambo na biso ekende liboso kasi soki tolingi makambo na biso etelema ekende liboso to respecter bageste barrière. Vraiment merci maman Esther, merci na ndeko yambaki biso, merci. Merci. Napesi merci mpe na honorable nzambe apambola yo ye nde mokolo chaine ye atikaka bana te papa nkola mona yo baleli lisusu yaka lisusu yakozonga lisusu papa nzambe apomba yo merci na équipe nyonso oyo bozosala mosala ya kopanza sango oyo nkola mona bino merci. Merci.